tata te lave toujours en famille. Godard Betumu. Quoi encore? Non. Il n'y a pas de problème. Bon, ça, on se rappelle encore en 2018, si je me trompe pas, bien 2019, bien 2020, bien Mikolezo Kenembango, puis bah jouer en autre, je commis au boss en acambo rapide pour ma cambo, ça tellement ya ko sala. Et héritier wa tana babimi c'est quel album mogo. Et nzela mogo na fali, je crois ils allaient qui contrôle producteur et héritier pesa héritier comme assurance que à ko sala mutu mususa za loko la fali. Bama solo tolobelango depuis kala toza te naza te pona na ankile na héritier mais ezo sala moi regret ndenge na moni héritier za okende lelo tokomi déjà en 2024 tozotala ba vie ya ba musicien ndenge za okende c'est la famille baza la famille musicale bango tout basala comme ça la moko ba fali pupa ba ferregola ba héritier ba manda chante baza tellement belé na kati ya industrie musicale na biso mais chaque temps nous tozotala on a toujours évolution et ça est pas mutu moko yango tozolinga pe bande ko mususu ba meka ko pusana ba yeba ko ndenge ni makambezo que ndenge industrie musicale ezopusana mais kota la héritier lelo ezana moi ba regret belé héritier zo sala azo régresser azo kita se ko kita ye mutazaki ko ya moi mutu abane ko cha mutu moi mutu mais azo yebata zo komi ko sala shit libre ndenge mo kana ba faire tout d'un coup toujours komi ko yo héritier a komi ko yemba neka ndenge mo na ba faire nostalgie na nostalgie. Ngo mabete pe na ndenga mabete koyemba ndenge nostalgie za mabete soko batu basepelaka nango eza malamu mais problème pa ezali moto na tembe sili ou bien tembe ezalaka kaka po iti bazalaki kita na fali mais okomona mais moto neti mais fallait vite c'est l'équidang vite c'est l'équidang vite ça mettrait comme ça d'ailleurs ça oh t'es chef ou bien non physique comment donc batu batikali héritier zoko sous tempe ma awa asala ki na album il fallait bima en 2023 mais album moi bima zate po jivungeza na terrain jivungeza na terrain eza kozela po jivungezo gogola siko jivunga ngo su se simbeli bango gogo moko libende donc soki ba pesu gogo fama na katikati ya motu il faut fanda na se donc musicien toi zo bimisa zo fanda musicien toi zo bimisa zo fanda oyo eza ba vérité ndenge makambo zo leka na terrain héritier na ebité stratégie ni na sali na minute oyo il fallait la focus na album na il faut la focus na makambo na akeli su komi kotsa na kati ya politique na kati ya makambo ya Fachi Beton. Malgré ça, tu as vu que Beton a gagné, mais Bazolo a triché. Et voilà, héritier ça n'a pas de bien à musique, pendant ça n'a pas de bien à politique, qu'on a qu'on a moins mike à politique, à bosser na musique. Bon, côté musunga nazo comprendre hier pour côté ya musique, azomo n'a pas ya kocha motute. Pas vraiment zomona ya kocha motu ezate bo awa chivunga ezako gogo la gaga.
Pe 2024 to bandi lelo eza deuxième jour nazo batende nini bakola muka lelo po lelo ne makambe bandi lobeza ki le premier siko makambe bandi donc nata o batikeli bango ya kane oyo bato bazama yele baoki obimisa popa fali popa zokende na congé azokende na vacances ezo banda awa lokola fali aokende na vacances donc mutu aza mayele aoki kobimisa album moi mikolo oyo po après kaka kani bozo mona fala zozonga lisu na force donc makamba sike zobana donc héritier so za mutu otimba c'est le moment ngo il faut oyeba kuneni na kubwaka album la yo ba stratégie bien oyi emika kosimba meka kobima na kata politique po buzoba politique yo moko ebi makamba politique ndenge ezali effrener makamba musique trop donc ba politicien batala ka ba intérêt na bango bon yo zana no carrière ezana au moins mobulu il faut luka où se positionner ce que on a que na carrière musicale côté ya ndeba musique ya mokelezo simbate nzembo sali ya magamba nzambe sape nzembo bien ko yembela nzambe kuna peza peka magamba mbongwa tout fait nombre donc il faut bouler bien mais na banza aux élections ya kitoko o bapesio mutu makasi ezalaka pe makasi te moko na banza fali a recadrer yo na ndenge ya sagesse bo yo yaki awa yo motantembe tembe ochaki awa etembe na banza siko tembe sili o comprendre que yaya za yaya mutu ayebi musique génie aza génie donc il faut yeba koza na ligne à partir de là je pense que ce que olanda vidéo comme moi respect au pese sous fali pour ba respect makasi au lieu kozaka na balangage déplacé non ozalaki nango ndenge balobaka a bon attendeur sali est-ce que na kosi Hey, bonne année 2024 à tous et à toutes. On est ensemble, Aigle, Kitokos, Yala. Pour cette année 2024, on veut de l'argent, succès, les femmes, les hommes, le mariage, pas de divorce. On se trompe pas trop, on diminue un peu s'il vous plaît. On est ensemble, les bras en l'air. Il faut demander la permission, c'est pas grave. Quand on vous attrape, demandez pardon à madame.